Mois ya juin. Sikoyo soki mpe Amida alingaki asala soki mpe transfert moko boye, bayebisi solde insuffisant. Ah, solde insuffisant ndenge nini? Ngai nasalaki, nayebaki ke nakosala transfert ya x montant ekoka te. C'est pourquoi nasala versement so ya 350 000, soki ya combien wana ya abeta lisolo o te. Akesi kotuna Etiome non, dernier versement nosalaki kutu oyo opesa ngai yango oyaki na telle date. Ebi non, après toi napesaki la fille fala asala versement bi. En tout cas na date wana, na juin wana, mbongo soki bakota te. Azwi liboma ti ngai napesi ya bi rien, ngai napesi rien. Nde bayaki so mpe bayaki kobenga la fille liboso na WhatsApp, bandi oleka te, finalement ntongo eleki. Oh oui, natikaki mbongo na question na ngai so bazalaki précis so mpe ndenge nini wana aza na Canada mpo aza kuna te. Natikaki mbongo na question na ngai, nazwa mbongo, natika mbongo na question na nga. Lobi samedi nakotinda motu na clé aya kofungola, apesa mbongo atika na question. Depuis okenda congé, oyebisi même pas le chef d'agence que non, voilà, nakenda kozwa mbongo moko boye, eza na question toni te. Ebele eza peut-être ata 100, ata 1000, ata 5000, mais 350 000 so mpe 200 000 so 350 000 nde balobi. Otiki mpe na question, okei. Après de temps, ton client kotuna nde, c'est là que tu informes. Lobi nango mpe samedi, balobi chef d'agence na bango azeli nani, Viki azeli moto ya na clé d'or ti so mpe 18 heures. Babengi me yo baki otinda moto. Oh oui, bon, nazoya, nauta congé, nakoya korégulariser nde makambo liboso o te. Nasala remise reprise na chef na bango aza na CTC, batindi na trio mwana oyo oyebi. Oh, ayebi na eloko te, mwana mobali ya bato, il ne sait rien. Basali kutu, donc lui il était même surpris akoyeba kekende kutu soki mpe congé, soki mpe ndenge nini, ayebi ne kutu eloko te. Yoka na niveau nde azoloba oyo azolisa bato baraconte: ngai nayebi mbongo na oya le 5, ngai nayebi mbongo ya motu te, na oya le 5. Instruction ne demande pas que client apesa mbongo à domicile. Là, ça n'engage pas la banque. Client agangi, namoni baoloba, on dirait comme si le roi masolo ba 15 millions wana yango nde peut-être belle affaire te, parce que semble-t-il que Amida fâchaki, donc apetaki plaki na mama na méchant. Mais on accuse banque ndenge nini? Yo obengi agent kende kozwa mbongo na ndako. Là, le versement de fonds s'est fait en agence après la remise d'un bordereau de versement. Mais qui me bipe là-bas? C'est Mustapha. Ah wallahi, de ce téléphone, depuis que je l'ai, je suis devenu un menteur. Téléphone qui me rend un mauvais service. Mais comme je ne peux pas me séparer de toi, je vais faire attention pour ne pas trop mentir. Voilà. Nde azoloba oyo azolisa bato baraconte: ngai nayebi mbongo na oya le 5, ngai nayebi mbongo ya motu te, na oya le 5. Instruction ne demande pas que client apesa mbongo à domicile. Là, ça n'engage pas la banque. Client agangi, namoni baoloba, on dirait comme si le roi masolo ba 15 millions wana yango nde peut-être belle affaire te, parce que semble-t-il que Amida fâchaki, donc apetaki plaki na mama na méchant. Mais on accuse banque ndenge nini? Yo obengi agent kende kozwa mbongo na ndako. Là, le versement de fonds s'est fait en agence après la remise d'un bordereau de versement avec oyo balobaka opération effectuée. Yo bapesi yo bordereau te, opesi moto asala versement en dehors de la banque. En quoi ça concerne la banque? Etali banque te. Tone makambo ezoyinda mikolo. Abi aoya soi-disant le 5 octobre, azoya, aoya régulariser mbongo ya bato. Entre temps babi babiso mwana mobali na osala MCU so mpe carte ya voyage so mpe voyage. Nga nayebi yo mbongo ya bato okende yango 200 000 so mpe 350 000 $. C'est quand on te pose la question que tu dis que oh non, il y a c'est l'argent dans mon caisson. Tantôt oh caisson, oh l'argent et oh okoya korégulariser. Babuki na caisson, kobuka eloko eza te na kati. Aloba nini? Ke bayibaki ye mbongo to atiaki mbongo na kati ya caisson, nani bayibi ye mbongo yango? Nayebi te so raison ya opesa. Comment tu vas mettre l'argent dans ton caisson? Eza mbongo ya compte, faut ekota na kati ya compte ya client. Yango même te régner mikolo fort. Mais les gens disent que ozonga nete po va justifier quoi? Po justification so opesa aza déjà na faute. Donc toute justification elle va donner, ça engage un licenciement, il faut balicencier. Bon, entre temps soki mpe Amida mpe soki asiliki, so mpa kolukisa ye, so mpa koporter plainte, nayebi te contre elle, je sais pas. Donc voilà. En fait, c'est une fille que je connais très bien. Ben, l'histoire ebetami mpe na banque. Ebetami nango na banque, mais nayebi te. Son mari est médecin ici. Donc nazoyeba te soki eza ya solo, mais les gens qui ont eu à parler avec elle, azoloba na ye, azoloba te, apesa explication te, azoloba kaka elle ne connaît pas. Mais ce qui est vrai, akendaka na ye mpe Canada depuis kala, azongaka Amérique, azongaka, mais pour le moment ake Canada na bana. Bon, ayebanaki mpe na Kamerhe, c'est ce qui est vrai. Bon, histoire wana yaki bapesaki ye mbongo nini nini. Bon, mai mpe eninganaka pamba te, toyebi te so eza bongo, so eza bongo te. Mais nayebi te, ngai nayoki kaka mpasi ndenge bapublier ye. Bon, je sais pas. Ayibi te, ayibi te, arécupéré partie ya mbongo na ye. Amida asalaka wapi mpo azala na 350 000 $ na kati ya compte na ye? Aza na business nini? Ana héritage nini oyo aza na 350 000 $? Amida azwa mbongo wana wapi? Donc fille wana arécupéré l'argent na ye. Donc Nzambe aide, arécupéré partie na ye. Donc c'est comme ça, wana eza badroit na ye. Pamela, bendana na soki oyekuti na Afrique du Sud, anga na boyebisa ye aya na Afrique du Sud. Koto nga na kosécuriser ye, nalukele ndeni bakobomba ye calmement, bastructure ye, baloi ezali ya état de droit ezalaka. Donc akovanda à l'aise. So bomoni ye, boyebisa ya na Afrique du Sud, bopesa numéro na nga awa, akozala safe, asali bien. Tala, likambo eleki awa eza que la fille dont je t'ai parlé wana akendaki, en fait Amida abengaki ye.